Mbote, mbote, nabino banso, bisika nyonso, bozo wami. Tokutani lisusu lelo, nanzela, yamakila, oezali biso, yakoloba, pe, yakotala. Na ye lisusu liboso nabino. Poete, na kotali sake, ebele ya bande konangai bazali koya, ya koloba, bazali kopuse ba makanisi na bango, ndenge na ndenge. Mendeko, alobe la kabino, toujours. Kimia, kimia yangonde moto. Pe moto nde kimia. Bolingo, oyo ezali biso. Lelo yota latina. To zangi bolingo. Pe yango ta latina to komi ko kota na mitelengano. Buku oyo ezali buku. Buku ya bomoi. Buku ya bolingo. Oyo yaka. Kotali sabino bosolo. Na nzela ya makila, oyo bino bobengi, molimbo. Bande konangai bisika nyonso bozwami. Na ye lisusu liboso na bino poete. Tala ndenge. Bokomi kokosa na bino na bino. Bokomi kokosa na bino na bino likolo kaka ya mbongo. Lokuta. Ekoti kati na bino. Tala ndenge. Lokuta esangisi bino. Lokuta ekomi kolobisa bino makambo yo kutu. Ezali kosala pasi ya koyoka bana bakangami na mutu makasi balingi koyoka te. Me lelo oyo na ye koyebisa bino eke soki lelo oyo bino bozali koyeba teke mvulusi ya ye mvulusi azali na bino. Bozali komona kle oyo esimami kle oyo esimami ezali kle ya bomoi ya makanisi. Ebino oyo, bozali kokosana, pona koloba eke. Kimbangwa bimela kingai. Kimbangwa yebisa kingai. Kimbangwa lobela kingai boye. Ezali mbawa pona bino. Ezali mbawa po ete bozali koya. Pona koluka. Kotambwa na lokuta. Me ba nyama bazali ko mona pe bazali ko seka bino. E komi tango na bino. Boye ba eke. Bozali ba zoba. Zoba ezali ko finga te. Me zoba ezali
Koye bisa bino eke bozali bana. Oyo batamboli na kobunga. Batamboli. Na intelligence ya nyama. Na makamu ya nyama. Pona kozanga koyeba eke. Molimo. Oyo bino bobengi makila. Na kati. Na oyo bino bozali. Bamokili. Molimo ezali mibale. Molimo ezala kaka mibale. Ezali molimo ya moto. Na molimo ya nyama. Etala ndenge nyama. Azali ko domine. Bino. Po ete bozangi mayele. Ya koyeba eke bino nde bozali bato. Mvulusi alobela kabino. Mvulusi alobela kabino. Alobela kabino boye. Elelo yazali kolobela bino de retour. Bofungola matoi na bino boyoka. Mvulusi azali kolobela bino. Alobaki na bino. Pe azali kolobela bino. Bokozala kana mayele. Mukolo oyo. Bokozwa ka indépendance spirituelle. Elingi koloba nini? Bino bozali milimo. Bino bozali milimo. Soki balobi na yo. Ozali na besoin. Po ete o sepela na mokili na yo. Po ete o sepela na oyo zali. Emilimo ezali kaka mibale. Siko yo mutu, ba yebisi yo, il faut zwa indépendance spirituelle. Elingi koloba nini? C'est que yo mutu, ozali na moumbu. Ozali moumbu ya nyama. Oya latiforme na yo. Oyo bino ozali kofukamela bobengi Jésus Christ. Oyo ozali koyeba te. Botala. Botala. Botala pour vous allez comprendre te. Bomona. Ce qui na tcheboye. Bilomo vous allez comona. Moto. Oyo. Azali moto. Lelo na babuku bokomi ko sangisa ye. Nanyama. Pwete nyama ibi. Makani sinabino. Ache bino moko katako sa lelo kwa moko te. Lelo moko mi kukumi sa ye. Lelo moko mi kwa adore ye. Ezali pasi. Natina eke. Boko kako yeba. Pebo tika. Koyaka. Na nzela ya makila oyo ezali bino. Paske nyama zali koyoka bino. Na maloba bozali koloba. Na makambo zali kosala. Boyebi nyama te. Po ete nyama kote la bino partout. Bozali koyeba te. Bokomona. Ndenge nini nazali kolakisa bino. Poete bon mona. Le lenge nini bozali ko koka ko bunda. Na nyama te. Le lenge nini bozali ko koka ko bunda na nyama te.
Bomona. Oyo bino bobengi. Kanambe. Botala. Botala. Oyo bino bobengi ba cardinal. Botala bango. Oyo bino bobengi ba politicien. Bazali basali ya nyama. Bazali basali ya nyama. Oyo bazali kosale la nyama. Eke bino. Bozali koyeba te. Mais komi tango na biso. Ya bana bolingo. Na yebisa ki bino. Ngai nazali mvulusi. Buku oyo ezali buku. Eyaka. Na kotali sabino. Nzela ya bomoi. Bino moko botala. Lelo oyo bobanda koyeba. Botala. Elingi koloba nini? Boye ko vanda. Bozali koloba ba français. Congolais. Eloko ezali ko boma. Bana. Poete. Alingi te ke babenga ye zoba. Soki bazali ko kumisa ye, ozali très intelligent, azali ko sepela. Tala tina ba nyama ba komi ko kote la bino. Nyama oya yaki. Lokola meme. Nzoka nde nguma. Boye ba kiyete. Kagame wo bozali ko benga Kagame, botala ye wana. Kaka dendongo oyo ya pamba, azali ko mona bino pasi yo bobengi Autriche. Me bozali ko yeba te. Poete milimo na bino ezali kolobake. Bozali ndenge moko. Na bo moto ya latin zoto na yo. Ya ye na forme na yo. Me na molimo ezali makila ya ezali nyama. Ya ezali moto te. Tango yo za koluka ye. Na ndenge ngai na yo to telemi na kati na mokili. Me ya kosala la koba fier. Oyo yebi ete na makila. Me komi tango la bana bilaka. Ya kola kisa ndenge nini. Nyoka oya koti kati na biso. Nyoka oya eko tuble. Ndenge nini. Toko kanga ye. Pendenge nini sikoyo. Toko koma. Ko maîtriser ba nyama o balati bo moto na biso. Bino. Ba jeune ya lelo. Oyo bozali ko ya. Bobenga mi ba artiste. Bobenga mi ba acteur. Oyo bozali ko kumisa nyama bobengi Jésus na kati ya Congo. E silipo na bino. Boke neko fuka mela. Batimbangiste. Oyo. Bazali dirige kontrole par banyama. Mwasi ba bebi siyo motema. Esika ba nzambe babimaka. Ba king king kimbangu babimaka. Ba bebi siyo. Tala ba koti siyo salite. Yo zali ko kende. O boti na mindele. O sangani na banyama. Tala tina. Bozali ko yeba. Tina ya milimo obino bozali te. Tala nenge nyama zali ko sakana na bino. Bozali ko yako baba français. Ba langi ya ndenge na ndenge. Nyama zako sakana bino paske. Bino boli ko zali intelligent.
Bolingi kozala intelligent. Nyamalali sibino pongi na ba bébé. Mais lokolo zali na nzoto. Olabite, il faut na telema na yakaka koloba. Bino bokanisi. Mvulu si atinda makapamba. Mvulu sa yaka pamba te. Oyo nyoso bazali na kati ya esika obobengi nkamba. Bazali basali ya nyama. Bazali basali ya nyama. O bazali ko fuka mela. Bino bozali ko ya. Bozali ko kende. Bino bana basi o bozali ko ya lelo. Oyo bozali bino. Mitema ya kimbangu. Bozali ko kende. Kokota bo nyama. Tala ndenge bazali ko mela bino. Nguma oyo. Ezali nguma oyo moni ya nguma te. Pa nguma oyo akoma deja mutu. Aya mutu. Aya mutu na forme na yo. Siko yo ye azali komela yo na nini? Azali komela yo na makanisi. Na lokuta. Azali nyoka. Ya molimo. Oyo atambola kana makila. Lokola lokuta ekoti na matoi na yo. Okomi kotambola na lokuta. Okomi kotambola na mabe. Po ete mabe koti kati na yo. Ya komoni saka bandeko la opasi likolo ya yo o vanda kaka na bokonzi. Ya kosala ka mabe po yo vanda kana bokonzi. Makila ezali kotanga. Yo ezali kowele la kaki bokonzi na yo. Bana basali kolela. Ba mama basali kolela. Me yo ezali kowele la kaki bokonzi na yo. Po ete nyoka. Asia koti kati la bino. Et vous allez dire que vous avez un peu de temps. Mais vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous zonga. Pona ko sikola. Oh, vous avez biso. E kre. Bino vous avez un peu nyama. Nakati ya nkamba. Boko beta kabashiti. E sika nyoso la kati ya Congo. Boko beta kabashiti. Boko tournaka. Soki bino boliko eba mune na ngai te. Soki bino boliko eba ngai te. Boliko eba teke mvulusi. Ayaka kaka moko. Na lukute bozali kotambo wala ngona kombo ya kimbangu. Bino. Bozali bana. Eza ko pesa ngai mawa. Eza ko pesa ngai mawa po ete nazali komona. Ndenge nini bana bilaka bazali koya. Pola kosukola bino. Po ete bolati bonyama. Boko yoka lisusu te. Na bino bobenga miso ki ba kardinal. Na bino bobenga miso ki ba religion. Na bino boyena ba religion ezali kosangisa. Batuna ba nyama. Oye bobengi mindele. Et si l'ipon abino. Et si l'ipon abino. Tango bozali koyoka mongongo. Bobanda deja kobongama. Poete boko beta mabafimbu. Boko beta mabafimbu poete bozali ba nyama. Congo. Ezali ya ba king king kimbangu. Ba mokili bazali koya. Oyo nyoso bazali bipai na bipai bazali koya. Ebino. Oyo bolati bonyama. Bozali kosala semblant. Yakoboma. Meleo nazali kotalisa. Nazali kotalisa. Bana. Ba ye ba oyo bino bozali. Na ba formo bozali na yango. Bana bilaka. Bana bilaka botala bango. E komi tango sikoyo yako lakisa bino. Ndenge nini yako boma nguma. Paske yo tango yo ebi nguma te. Oya ye na forme na oya moto. Ako sale la kayo ba fie. Ako sale la kayo sambla. E sengeli na bino. Bo ye ba ndenge nini yako boma nyoka oyo. Pwete nyoka oyo.
abimaka pamba pamba te. Nyoka oyo abimaka pamba pamba te. Bana bolingo. Nyoka oyo abimaka pamba pamba te. Nyoka oyo soki abomba ni na matiti. Na musiko zaliko mona eloko la eloko moko zaliko ngenga. Ya makasi lokola eloko moko ezako ngenga. Yo soko yebite. Okeyi ko simba. Tala e plasi. Suka na yoye monani. Poete nyoka oyo. Boko landaka. Nyoka oyo. Azali nyoka oyo bozali komona. Azali nyoka oyo. Ezali très dangereux. Ezala manipuler manipula kaba nyoka nyoso. Poete ezali na lokuta. Tango oyo bakota kakati na muyo. Nyoka oyo. Ezali ba jif. Nyoka oyo. Bayebaka. Yo Congo. Ozali na bitumba. Na oyo ebengami politiki te. Ozali na bitumba. Ya molimo bitumba ya makila na yo. Makila na yo yango wana nde molimo oyo yo zali. Ezali. Bazali ko menase yo. Kalatina. Bango ba bengami. Oyo bozali ko yoka leloyo. Bozali. Na ba je basale la bino. Ezali system. Na Amerika bo bengi bango. Ba kukuski. Ba oba lataka ba maske. Ba simba kakua. Oba kanga bandeko na oba kingo. Bazali ko bomba bango. Et na Europe bo bengi bango Union européenne. Oh soki ba Union européenne ba ndimi yote na pouvoir yo okoki ko lekate. Ezali mawa pona koyoka bana. Oh ba bungi nzela yako yako ba ka ebele liboso. Yako humilie ba ndeko na bango. Yako humilie bango e bazali bango moko ba kinki kimbangu me ba lati bonyama koyako lobaka makambo ezangi tina. Ezali pasi. Nyoka bino bozali koyeba te. Oyo bango ba bengi. Bo bengi bango nini? Bo bengi bango tuti power. Soki tuti power, tuti pouvoir. Pouvoir ya ba tuti. Eliko ba pouvoir ya ba nyama. Oyo ba sangani pona ko humilier bino batu. Baza ko humilier bino. Et bino bozali ko kanga makaka likolo ya papier ya pamba na ba marker. O bo bengi mbongo. Bozali ko ndima bandeko la bino bakufa. Bota la tina. Dendo azali ko sale la yo fier po alati bo moto. Pe yo zali ko kende, ko fuka me la ye. Bozali ko kende, bozali ko tala. Pe bozali ko loba, ok, kanambe ake ko kutana. Kanambe azali nyama. Oyo lelo avandi na kati ya Congo paske, bozali ko komponde teke. Mundele alati forme na yo. Ako kina ko kota na Congo pe na ko banda ko boma bande ko na yo. Po ete yo, omemi ye kuna. Congo ezali mabumu na bino bobandaka na motema oyo ezali mama tango ezali ko salama ovandi na libumu oyo ezali mama ndenge moko oyo ezali na kati ya mai ndenge mbisi azalaka na kati na mai ndenge tozalaka na kati na libumu bande ko na ngai bolingi vulisa banda ko lebela bino nini. Bozongi sa mayele pwete bweba na kosakana na mokili weza libinu
libumu ya moto obandaka na kati ya libumu ya mama ndenge mbisi azalaka na kati na mai. Soko bimi olati nzoto oyo ya mama na papa banzambe na yo bangonde ba kinki kimbangu oye senga ki batambwisa yo metala bakota boumbu ya kosambelaka na kati na mutu na bango ya kokumisaka Jezi. Lelo bino bana bokomi ba boumbu etango bokomba boumbu tala tala ba ash bozali kokoma na ngo tala ndenge bozali kokangama na muumbu. Bozali kobosa na ke milimo ezala kaka mibale. Molimo ya moto na molimo ya nyama. Molimo ya nyama oyo bino bobengi Jésus Christ. Le fils de Dieu. Tala ndenge azali komonisa bino pasi. Bon néglige oyo ezali même bino moko kimbangu. Ndeko na bino azali koya, mvulu azali koya, azali na bino elongo, bozali kokipete, talente bozali kolanda, bato bazali koya kokosa bino, ya kofuka makali koya ya komo ya mvulusi, yo azali king kimbangu, yo zo fuka mela nani? Ezali pasi pona bino, ezali mawa, ya komo na bino, bozangi bwanya ape bozali kolela. Toko zela ye solution nini? Toko sala la kaname nini? Kanambe fakende, kanambe fakende, ba yoko laka, nenge nini, yako boma, oyo, ezali nyama, nguma oyo, loko la lati nzoto na bino, nyama oyo, loko le latin zoto la bino. Bino boye biyete. E bozali kola na mbongo. Ta latina zali kosa la bino ba fier. Pote bozali komona e loko la bino. Ta latina zali kokoma mutu makasi. Nako tika te. Nako longwa te. Nako vanda te. Ba ele tche ko zala te. Bana mvulusi bazana tina ba election te. Bana ya mvulusi bazali ba kiki kimbangu. Ba yaka kofanda na kimia. Ba yaka kosepela. Na mokiliwe zali bango. E yo kanambe. Nguma oyo. Lelo oyo. Na yebi sa kibino. Ngai na zali mvulusi. Yo zali nyama. Moko na kati na bino akomeka kofungo la tamu noko na yepa ina ngai tegi. Sala makanisi na yo, na lakisa yo kenga ikolo makanisi, na kokimisa yo, na kobungi sala makanisi yo salina yango. E na koboma, oye sali mwasi yo salina ye. Bino, oye bobenga mi ba pasteur, oye bobenga mi bandenge na ndenge. Basi na bino. Oyo bazali bambola, bazali kondime la bino. Boko sala ke loko te. Boko sala ke loko te. E kakana nzela ya basi la bino. Oyo bazali bambola, boko banda kokufa. Loko ya bosibo la tibo nyama. Bino. Oyo bobengi ba kardinal. Bobo lati bon nyama, bokoti. Nanzela ya ba eglise, bo bengi ba katholique, ba eglise ndenge na ndenge, ba religion ndenge na ndenge, bokozala kokufa. Po ete bana bolingo bazali koya. Eglise kozala kate na Congo. Ba kinki kimbangu, bazali koya, na kosepela, la libumu oyo ezali. Ya mokili. Oyo ezali ya biso, ba kimbangu. Poete, na ebisa kibino, moto ya bombani, tango siyo moni siye na miso ya bato, azali susu ya kobomba la te, seki azali susu na mayele te, kanambe, yoso kikatumbi, bino ba obo kotibo la tibo nyama bo vandi, pona ko domine,
ba Congo, ba Mokili, esili pona bino. Esili pona bino. Souka na bino ezali kokoka, pwete soki bozali kocha mutu makasi. Bino oyo bolayi ba oyo bana bilaka, bako beta bino po bete ba yebi bino, bako beta bino, bana bilaka, tala ba nyoka oyo ba latiforme ya nzoto na bino, ya mokili, baso ko sa ya pe fier na kata mokili loko la ke bango, basali bato. E komi tango na bino, ya ko zwa independance spirituelle na moko na moko na bino. Pona ko yeba ke milimo ezali ka mibale, makila ezali mibale, moto oyo ezali kinki kimbangu. Na nyama oyo alata ki forme na yo. Tande bazali ko bloke bino. Balingi kutu boso tata. Ya ko zana ba courante, ebe electricité te. Balingi bo sota ya koyoka te. Ezali pasi na mawa. Nazali koyoka. Bana bazali koloba meme ke. Kanambe pardon. Bimakaka. Kende so kyo so zibo mengo kende. Tika biso. Yo zwa ka nyoso yo so zwi tokolanda yo te tikabiso toza susu na bezo te makila etanga bozali ko senga pardon yo moto ozali ko senga nyama pardon men nyama soka yo ki ozali ko senga e pardon na bo moto ya la tipo na koza lokola yo me bango basali tuti power basali tuti pouvoir pona ko dominer yo. Po ba ite ba zwa kama kamunyo so ba tinda ka yongo epaya ba mikonzi la bango. Oye ba kela bango ba mindele. Yo zali koloba yo na mundele nzambe. Oya kela yo. Yo. Kimbangu. Motema ya kimbangu. Yo Kongo. Yo so bota mundele. Yo so bota mundele. Boza na bwania pona koyeba eke banyama basili ko latenzo to na bino banyama basili ko koma la ndenge na bino boyaka iboswe na makila na bino oyo bobengi ba television ba interneti bolo bakama kamuna bwania po ete bozali ko zonyo so bozali ko pese pa nyama sake boyeba eke bozali ko pese pa nyama po bozali ko mona ye azali ko mona lokola ke bozali ndenge moko boyebi ete me lelo bo banda ko zwa. Bon moto na bino bo baka bino moko conscience lokola na yoka ki ngwanda azali koloba o kanambe azali koloba ba kongole ba komi kozwa conscience epi na suka azali ko sukisa nzambe akosala pona Kongo. Yo ngwanda yo yebiteke yo zali nzambe. Yo yebiteke conscience yo zali koloba kanambe azali kozwa. Yo yebiteke kanambe azali komona ke bato yo bazalaki bato te. Bazali komona biso lokola bato. Siko bakomi kozongisa bomoto na bango. Oyo bengi yango conscience na français. Botala ndenge na lobaka banyama bazingi bino. Banyama bantoure bino. Banyama bakangi mutu na bino. O bazali ko yeba même pas ke banyama nde mutu bazali ko saka na bino. Kanambe. Yo zali nyoka ya mukie. Oyo kutu ezali ba jif. Oyo bazali ko kela nyama oyo nyoka oyo alataki kibo moto. Pona ko bimi sabanyoka ebele. Yako detwiri ngayi. King king kimbangu. Mbola mokili. So ki ngayi na neutralize ye. Na ko lakisa yo ke mokile zali ngayi. Pena zali ko zwa mokili na ngayi.
ebino banyama. Bino banyama, botala ndenga nazali kolakisa bino na kanambe, botala ndenga nazali kolakisa bino na moyo, soki katumbi, soki nani, bobanda deja koyeba, bino oyo bovandi na nkamba. Bino bokotisi banyoka ndenga na ndenge. Esika oyo nyama kokai kochama kolona yete oyo bino bobengi mindele bakokaki kokota na kati ya nkamba te na kati ya mbola te esika oyo bango bakokai kokota te mbongo kokai kokota te ebande kolangai bakimbangiste bozali ba vegle pona kotala eke mutu oyo bino bozali kobenga soki ya solo azalaki incarnation tope banzambe la bino nde bozali koloba bolingai komona yete. Bozo tala yete. Bozali kotandela yeba tapi. Bozali kotandela yeba tapi. E azali kolata chaussette. Pona kozipa makolo. Me esika wana. Esika wana ezali yo mama. Yo mama oyo ezali koleka na television pona koloba eke oyo ezali makambo ya moya ba eglise te ezali makambo ya molimo te ezali makambo nde kanambe aza koboma kanambe azali nyama ye oyo ozali avandi na kati na nkamba akoma nyama lokuta ekota ebli evandi ekomisi ye sofi ya kibokonzi ezali pasi pona bino me lelo bobanda kozwa bon moto ezonga kati na bino po boyeba ke bozali ba king king kimbangu mama yo ya kipofu kamela te mvulusi ayaka pona kozala bon moko mvulusi ayaka pona koloba verite mvulusi ayaka pwete na kozongisa yo ne sengo oyo ozali kobungisa ozali kolela bana tala ndenge bazali kokata yo na babeni. Et vous allez kende toujours na kozonga na kofuka mela nyama oyo bobengi Jésus Christ mama ezali pasi ezali pasi na mawa po bozali komi yeba ezali binote bino nde bobota kabana milimo bino nde bozali milimo bino nde bobota kaba kinki kimbangu banzambe. Mais pour la nini, bokomi ko kaba biso. Pour la nini, bokomi ko kaba kimbangu. Bana bolingo, bazali ko ya, ko sale la bino. Esika ya malamu, bovanda na kimia na mitema oye zali bino, na libumwe zali biso. Bana bolingo, bazali ko ya, ko tia bino na kimia. Bolingi koyoka bana na binote. Bolingi koyoke la bana na binote. Bokangami kaka na bonyama. Tala banyama oba la tiforme. Ya bana oyo botaka. Tala lelo bo sangani. Bokomi komoni sa bana na binopasi. Bani bali na binopasi. Bako yamba. Bako ede bino ndenge nini. Bako saisa bino ndenge nini. Tala ndenge bakangami na soif. Santima elati bango. Bakomi kokende koluka esika nini ya kofuka ma. Ezali pasi na mawa. Eza pasi. Eza pasi. Mwasi azali kolela. Metala yo wano lati elamba kimbangise. Oke okay, kofuka ma. Oza kofuka mela nani? Oza li kofuka mela nani? Mvulusi yeyo avandi na yebi sibino. Nazali na kle ya Kongo. Kle ya mokili oyo. Oyo ezali motema. Esika bino bobengi nkamba. Esi ezonga mbola. Nyoso boko salaka. Atabo lingibo teka yango. Eko teka mate. Atabo lingibo sala. Oyo nyoso azali kokanisa eke. Ako kende. Koko kotisa. Koko investi mbongo na kati na Kongo. Ozali kosala musala ya mpunda.
Paite bana bilaka tango bako ya. Bana bilaka tango bako ya. Bana bazaliko ya. Bazaliko ya ko siko la Congo. Bazala tina mbongo la binote. Bazala tina ya biloko la binote. Bino ba oyo. Bote kaki mabele ya Congo. Boye baeke. Bino ba bote kaki mabele ya Congo. Boye baeke. Bate kaka mabele te. Boye baeke bate kaka mabele te. Bino ba oyo bote kaki mabele ya Congo. Likolo ya ba mieti, ya ba mbongo, ezali ba papier na ba marker. Boye ba eke ba te kaka mabele te. Bino ba oyo bozali ko sali kopa. Yo soki sorosi, soki soki yini sorosi, ozali ko sali kopa. Yo soki olingi, o teka o ezali mbola. Teka, zwa makasa. Lobi na yango, okozanga esika ya kolia mbongo wana. Bosangi bwanya. Talande tina bosangi kimia. Bobenga mile bakombo batite ndenge na ndenge. Metala ndenge ba nyama, bazali kosaka na bino. Bana bilaka, bana bolingo, eko mitango la biso, botala nguma oyo. Soko tali ye na poso, ozali komona ye. Mebo yeba, ndenge nini ya koboma nguma oyo. Nguma oyo, ndenge nini ya koboma ye. Nazali koyebi sabino eloko moko. Bwebe eke nguma. Abanda ka komela moto. Ndenge. Lolenge kaka moto ayaka na mokili. Tango mama zali ko bimisa na mokili. Abanda ka ko bimisa na mutu. Enguma tango zali koluka komela yo pena kokosa yo akosa kayo toujours na mutu po abanda komela yo malamu il faut que pema na yo o zali ko pema ezala bloqué yango abanda ka komela yo na mutu nenge mama o ezali mbola ba mama mitema na biso ba banda ka kobota biso. Pwete mutu tango ebimi, ba ebiye ki ya solo. Ozali anvi, ozali akopema. Ezali ndenge moko nguma, abandaka yo na mutu. Potango akangi yo, ayebi ke pema wali zaya kokangama, ale abandi komela yo. Elingi koloba nini, ke nguma, ezali su tango ya kotama kelele te. Potango zali kotama kelele nguma oyo. Alati forme na ya moto. Azali koyoka yo. Petala tina. Ata mukolo moko te. Bino. Bolobaka. Kanambe. Bolobaka. Oh. Katumbi. Oh nini. Ata mukolo moko te. Kagame nini. Balekata mukolo moko te. Na kolobela bino na television. Ba lekata mukolo moko te. Ba sale la bino ba video. Talandenge bazali kosakana na bino. Talandenge bazali kosakana bino. Po boyebi bango te. Nyama azali nyama. Esengeli na yo koyeba eke nyama.
Ne mutazali ko sala yo ba je. Soki yo che stop na nyamate, nyama kotika te po ayebi ke tangu yo che stop ite se ko yebi ete. Yako kontina ka toujours. Ako kontina ka toujours. Po bino. Boche ko banga. Boche ko mbongo liboso ba pape ya pamba. Ata ba pesi yongo lelo yebi loko usana ngote. Meto yaka kusaka na mokina biso. Bota latina. Ezali pasi. Boba na lelo kozwa. Mayele. Talatina na zaiko ebi sabino. Boya. Boya. Bino bato bomoni ke boyebi ebele njoka boyebi te. Bino ba oyo nyamasi asila ko lata bino. Na ba klasi bokenda. Na misala bo zaiko sala. Na makamunyoso bo zaiko sala. Mitoki na bino zaiko sila. Boya. Boya po ete mvulusi ya ye. Boya po ete mvulusi ya ye. Boya po ete tozonga bomoko. Yako yeba. Nenge nini. Yako kanga nguma oyo. Ata yo nguma oyebi. Lelo yo bimi. Uzane sika yako kimate. Tatina mvulusi ya lobe la kabino. Pe mvulusi ya zali ko bela bilo lelo. Boko beta mabafimbu. Po ete bozali ba nyama. Boko beta mabafimbu. Bozale sika ya kokima te. Yo oyo leli si banzambe. Yo oyo moli si banzambe pasi. Boko beta mabafimbu. Bozale sika ya kokima te. Bino ba oyo bolati bo nyama. Bozali ko kumisa ba nyama. Bozali ko tambo na simo ya nyama likolo ya lokoso ya mbongo. Oye zali pape ya pamba. Pona ko sakrifye ba ndeko na bino. Boko betama. Bino ba obo kotisi ba religion. Bino ba obo kotisi ba religion ya ndenge na ndenge. Kati na libumu. Oye zali ya ba Kongo. Bino ba oyo. Bo benga miso kina nkamba. Bokoti si salite kati na mitema oweza iba mama na biso. Boko beta mabafimbu. Oweza li suri kambo ya sentimate. Bino ba kimbangiste ebele. Botondi na kati na sentiment. Pona koyeba eke bozali ko bomba bandeko na bino. Bozali ko yeba teke bo kangami na sentiment. Kibo konzi. Kinzambe bozali ko mwona oyo. Soki sorosi, soki nani avandi. Po ete bino. Bondimi ye avanda wana sentiment. Ezali ko vandi sabino. Taya nere bozali ko yako fuka mela ye. Tala bino. Avandaka. Asala ka eloko te. Ayebi ata eloko nini ya ko sala teto ya ko kreye te. Azali ko yako kosa bino misala misala. Eloko nini oyeza ya misala. Bozali ko yela ye nyoso. Oyezali ko lia. Bozali ko vandisa ye na kiti. Esika oyo. Ezali mitema ya ba Kongo. Eza ya ba Kongo te. Ezali ya ba Kongo. To banda kiwana. Mokili ebanda wana. Pole leto za la bato. To banda kiwana. Mbola. Mama. Mbotama. Esika makanisi na biso bato. Evandaka. Wana. Pona nini boko yuko koma la ignoransi ya kolata. Ignoransi tina nivoke ya kotala eke. Bana na bazali kokufa. Bana bazali ko kufa. Salite zali ko kota plus la kati na Congo. Bozali ko tika. Bino bokanisi. Soki lelo yo.
Bana bolingo baye ko sikola nkamba te wana bino bobengi nkamba balongoli kamba te po bazongisa yango mbola e bino bokanisi bino bokozaka na kimia na ba politiki na bino bino batisekedi bino ba politisien nyoso bozali wana bokosala ka eloko te po ete kle ya mokili e simami na mvulusi yeyo azali koloba Bino bozali kokosana na bandeli bino liloba Bino bozali kokosana komo ya kimbangu Bino bozali kokosa o kimbangu abimela kingai O kimbangu aloba kiboye O kimbangu azali boye Bonyama elati bino O kimbangu ah, akufa ki profeti na biso Biso tozali kobunda Poete na profeti na biso kimbangu O kimbangu avanda kawa na kati na nkamba Ezali mawa Pona koyeba eke ya solo Kimbangu Ezali moto Ezali mokili Oyo biso tozali Embola Oyo bino bobengi nkamba Ezali motema ya kimbangu Motema ya mokili Polelo mitema ebi maebele Motema Ezali kikaka moko Avanke banyama balata Bon moto na bino. Etala ndenge. Bazali ko saka na bino. Po ete bino nyoso bozali ko mona lokwa bozali ma yele ba intelligent. Ba intelligent c'est le kibino. Etala kaka. Nguma oyo. Ayaki mukie. Lokola meme na ba boti ya mbula. Tala ndenge zali ko saka na bino. Na ba français zangatina. Na ba langi ndenge na ndenge bozali ko loba. Bozali ko kokatan ndenge ni ya kokanga nguma te po boyebi ete kazali nguma. Banyoka, bakomi ko sakana na bino. Po kaka balati forme na bino bato. Esili po na bino. Esili po na bino na yebi si bino, na yebi saki bino. Eloko nyoso ezaka ne bandeli pe na suka. Lele ezali tango na bana bolingo. Tango na bana bilaka. Tozali ko ya ko siko la Congo. E bino boko beta masoki boche mutu makasi. Boko betama. Eza la mwana na yo bengi azali kombatan to nini. Soki azali ko yeba teke, yo zali tatana ye. Ozali ko landa nyama. Yo zali tatana ye. Ozali ko landa lo kuta ya nyama. Yaba religion na bino. O yaba nzambe nzambe na bino. Bozali ko yana ngona kati na Congo. Boko betama. Poete Congo, ezali mabumu na biso. Esengeli yezala yako suko yama. Kongo, oyo wazali koyoka mbola. Evanda ka motema evanda ka nakati. Na oyo ezali biso. Pe motema efale suko yama. Po ete to zonga. Mwasi yazala yesu na lokoso te. Mwasi yalata yesu sentima ya pamba pamba te. Mwasi yazala na koyeba ngayi mobali na ye. King king kimbangu. Oyo na bomba ka ye kati na ngayi. Na bolingo nyoso. Oyo kaka ngai na benga kaye mama. Pe ya benga kangai papa. Soki bozali koyeba te. Bana bolingo bazali koya. Pona kolakisa bino ke. E komi tango na bino. Bo yeba. Tina na bango. Bana bolingo. Bana bilaka. Ban king king ki. Oyo eke, bo yebi. Bo zala ki okuran ke bako ya. Bo sala semblante. Paske lobiko, ezali ko ya kati na bango. Nzela moko, na mvulusi. Oyo ezali na kre ya mokili. Tale sika ba nyama oyo. Ba lata ki bo moto na ngayi. Bako banda. Ko pesa ngayi respect. Pena ko fuka me la ngayi. Na ba nzela nyoso bango ba yaki. Bako panzana. Po ete oya kozana mutu makasi. Akoyeba tina. Ya mvulusi. Akoyeba tina na mvulusi. Na lakisi bino. Banyama oyo bino wazali kokumisa. Banyama oyo bino wabengi ba politisien. Na lakisi bino. Boyeba eke tozali isusu na dikambo. Ya molimo te. Poete,
Mili mweza bibale. Ya moto. Na ya nyama. Eko misuka ya banyama. Pwete moto. Azonge la oe zali ye. Na bolingo nyoso. Na kimya. Matondo bisika nyoso bozali. Kimya na bandaku na bino. Kimya bisika nyoso bozuami.